eza na tantine moko abenga nga hier nasa tellement ma solo ebele tellement ba makambo ebele donc il faut na banda kosola ngo parce que tant on de quoi bengi tant on ta bengi azan pour ça conseil tant au pied conseil abili so na nga memango ou alors kende nango bande ko ba aider ngai ba ibsanga comment je peux faire donc il faut na sala ngo voilà tantine abenga nga hier alobi Miss de Miss ngape na lingi yo mingi merci beaucoup Miss de Miss ngai naza mama bana 4 j'ai 4 enfants. J'ai 4 enfants. Naza mukolo. Aza mukolo. Aza tantine vraiment ya mukolo. Donc, na komona à cause dans les 5 ans. Bah, cinquantaine comme ça. La dame, elle a dit, ah, Miss, nalinga kuma kasi. Nalinga ndengo lobaka. Nalinga ba conseil na yo. Nalinga ba motivation na yo. A pesinga lisusu maloba mo bwalbi. Nzamba mo na yo na ilongi ya mawa. Langa joane salinga bien. Nzamba tala yo na ilongi ya mawa. Donc, asali la yo, o eza posa motema. Nonga alobi, merci beaucoup, maman. Abi bon, l'histoire n'angeza boy. Nazaki na libala. Cornélie Yantoula, belle sœur de moi-même. Je salue la présence de Cornélie Yantoula. Yantoula Skin. Je salue ta présence. Ngai naza maman bana 4. Yokali solo nangai. Je suis la maman de 4 enfants. Miss Navana na kata libala. Nanda kwa libala ngana vanda ki Miss de Miss. Na bandi kobota mwana liboso na boti mwasi. Yami bale na kobota mwasi. Ndenge ezalaka na Afrique po bautaki na Congo bazaki na Kinshasa. Tango boti mwana liboso mwasi, mobali asatandai na honte mobali alingaki abota mwana mobali. Wana nani? Baby, bonjour, je fais le live vite fait s'il te plaît, donne-moi quelques minutes. Hein? Merci. Ndenge na zaboe, mwana la liboso abotaki ya mwasi na Kinshasa. Tango aboti mwana liboso na Kinshasa ya mwasi mobali azelela ki ongoete obi bya mibali na biso ba papa mingi ba papa misu bazalaka na posa o na lingi obota mwana mobali nzambe mutapesa ka bana na basi na mibali nzambe mutapesa ka donc tant mama boti mwana mwasi papa sepela été apesi kombo boyoka aye kobota mwana mibale mobali aye kobota mwana mibale mwasi aye kobota mwana mibale ya mwasi lisusu mama des filles aye kobota ya mwasi mobali pe asepeli kati ma quand même apesi kombo ya mwana tant mobali mama apesi kombo ya mwana papa apesi kombo ya mwana ndenge zaka mwasi aza na kati ya libala azobota na epeti mobali naza diamantifère babenga bonbon ba diamantifère na Congo et puis troisième bébé alinge aboti boye mwana mwasi tango mwasi aboti mwana mwasi mobala ye na hôpital sûrement tango obetali solo sûrement bakenda ba échographie te po ba ibaki en sexe à mwasi to mobali onje bakenda ite po tango abisanga kaka tango aboti na hôpital mobala ye kotala mwana ndenge mwasi nyonso soka aboti ne mobala ye kotala mwana mbala moko mobali ya etali mwana mwasi ndega zala mwasi abi ah papa mwana yeyo pesa ye kombo oyo lingi ba pesa ye bato ba mamango ekolo na bango nje baza baluba na accent on aza moluba pesa mwana kombo oyo lingi to pesa ye mobala lobi na pesa kombo ya bana magorodo oyo zobota na pesa kombo ba magorodo oyo zobota naza na kombo akopesa ye te yo zobotela nga ba magorodo na kopesa kombo te moi ça lobi ah papa olobi mabebo epona nini ya lobi yozo botela nga kaka bana basi na bana basi nga nazaki na posa bana basi te troisième mwana oyo na kopesa ye kombo te bino moko bo pesa ye kombo mama lobi sala ki ngai pasi makasi Miss de Miss na ye kozwa kombo ya mwana na pesi kombo ya mwana to pesi kombo ya mwana lokola Judith na pesi ye Judith mwana na ngai Judith nga moko mama na pesa kombo po mobali aboya ki kopesa kombo parce que merci beaucoup. Merci beaucoup. Pour na mona ki mobali alingi kopesa mwana kombo te. Ah, Miss na yo kozonga na ndako. Ta ona zongi na ndako libala ekomaki ya malonga te. Libala eningana ki makasi. Déjà libala nanga koma ekoninga na komaki na deuxième bébé. Ta ona botia mwasi amimire ya mibale, ta ona ke obota mwana mibale, mwana mwasi mobali ebande déjà koningana na ndako esimba kité. Mais quand même na ekozwa susu zemi. Ta ona zuizemi nde na ekobota troisième bébé. Mais là na boti troisième bébé wana na hôpital mobala boyi kopesa mwana kombo po lobiki na boti ba magorodo bana basi na bana basi eza ba magorodo.
ndeko mwasi mama wana aikozonga na ndako na ye ya libala tango azongi na ndako ya libala ezalaki menace na ndako ya libala ndako ya libala ezalaki ya boye kaka kitoko te na kitoko te ndako ebebaki ndako ekomaki bololo miss na kanga ye motema mais titi nakokaki te mobali alobi te alingi lisusu te libala ezalaki vraiment ya kobeba bamama na biso baparent ya mwasi bazalaka batu ya église moko ya na bosani l'église ka ya ba Congo wana ka l'église ka kwa minene ka ya Congo et pesa ki pasi makasi et pesa ki vraiment la robe eza à vendre merci beaucoup et pesa ki pasi makasi ndeko mwasi abimis na longwa ki na libala na komi na zonge pa na biso mama na bia zonge pa na bango na bana misato na libala mobali kaka ndenge ezalaka mobali ayeko botola bana abotoli bana akena ba non lera zongi na ndako na ye na ndako na bango ba parents bavandisi bango ba parents bavandisi bango ndeka izalaka ba parents bavandisi bango balobeli ba expliquer mobali balobeli ba tchena se mwasi ayeko zonga na kati ya libala tango azongi na kati ya ndako na ye ya libala avec 3 enfants o mibali mobali apesa kombo moko ye mo apesi kombo kaka ndenge makamongo ezalaka nzambe kanda yoka kolela ya bana et ko sala ke ndeko mama wana ayeko zwa susu zemi na ebite ba trouble musu na libala ba complication musu na libala ba ko sona musu na libala ememaka bana ezaka ndengo wana to ya place wana sima ezaka bongo ba ko sona musu ememaka bolingo ememaka bana ongaka ko bambale oh mais yo mo sa mobile libala bobike simba rate mo sa mobile mais ndeni so azwi zemi ya ezaka bongo so yo boswani e mo bwe na ba mama mo bwe to sala kwa to bongisa tant to bongisa ya ka pamba te to bongisa ka bongo te to bongisa ne lo mo likolo po mona ke na tongo bato wana na butu bana moi baswana ki baswana ki makasi butu mo bazaki ya koswana na tongo la mwa papa romela tite papa bana olingi mwati papa le seke na butu babongisa ki ndeko mwasi mama wana ndenge kaka mwasi azonga na kati ya libala nzamba sali bango grâce to lo bango nzamba sali grâce parce que ayeko zwa zemi mususu 4e bébé tant azwi zemi 4e bébé la famille bozo tapoter te na ebité pour na nini problème ni tozana ngo pour na nini bozo se plaindre na biloko tapoter te nazo yebalanga te banda na bandaki nazo comprendre te pour na nini bazo tapoter te mais bazo ta na bango kaka live en tout cas nazo yebate donc voilà je sais pas il y a des moments comme ça tu sais pas que bazo ta la live mais ba oboya na bango tapoter mais ba yebi ke bat tapoter. Je fais mon boulot. La famille. Et que ça là que maman wana ayeko zo nganda kwa libala na 3 bébés na ye libala ka libala ndenge zalaka ayeko zo zemi mususu. Tango azwi zemi ayeko bota 4e bébé. Et puis na 4e bébé ayeko bota un bébé garçon. Mwana ya mobali. Tango aboti bébé ya mobali mobala lobi malgré obotelinga bébé à mobali na lingi kakate parce que oza plus na bana basi na relation na biso ke bana mibali na lingi libala te na lingi ote na kati ndako libala mise ezalaki pasi makasi na yeko zonga na libala na ndako na ngai libala na bana na ngai na mwana na ngai moko oyo na memaki ya mobali na zongi na ndako na biso ya libala tango na zongi na zuna bana mobala bengani nga na bana nyonso 4 na zongi na bango epa ya ba parents nanga tango na zongi pa ya ba parents nanga na bana ngai nyonso 4 ezalaki pasi makasi ba parents ya tantine wa pesa ngai so baza bato ya missionné le moi bon ba église wana boye merci beaucoup botala ka kitoko na atende botapota ka kitoko ka te me botapota ma chérie mon frère. Il faut aussi tapoter. Quand tu regardes les guitares de moi, tu tapotes aussi. Tu regardes les guitares, tu tapotes. Tu regardes les guitares, tu tapotes. Merci. La famille. Tant que Mobala Bengani n'a pas 4 histoire vraie. Mobala za moulouba, maman pas za moulouba. Donc voilà, Mobala za diamantifère. Voilà. Les Bengani n'a pas 4 zongi pas na bango. Tant que zongi pas na bango. Passe pas na bango en tout cas, ya malamu ezala kité na libota na ye, ezali libota moko bazana bango na ba moyen te. Maman mukolo. Tango zongi wana abandi ko début abandi ko vanda na bandeko na basi azongi suna lopango wa famille. Regardez douleur ya likamwana. Merci beaucoup ya Roger Bamba. Tu regardes le kitoko, tu tapotes. Tu regardes le kitoko, tu tapotes.
mbala moko azongi na kati ya libala ya pasi na kati ya ndako na lopango na bango famille na pasi ye abandi ko bunda kaka ndeki ba mama courageuse bazalaka ba mama des enfants bazalaka courageuse na bandeko na ye eloko ni yo salama baye ko kende Angola. Merci beaucoup tonton Roger. Baye ko kende Angola la famille tango aki Angola na bandeko ne miso basi ndeko wana mama wana akena mwana na moko ya mobali bozoyoka akena mwana na moko mobali azwi bana na 3 wana ya basi ba magorodo na ende mobali finga bana wana ba magorodo obotika basi ba magorodo azwi ba magorodo na ye atiki yango na lopango ya famille pa ya papa na ye na mama na ye bazaki en vie atiki bango wana lobi papa ngai na ke Luanda na bandeko misusu ya basi ya famille ba yaya na ye toke koluka na memi charge na nga mwana nga moko ya mobali o nzamba pesa nga na pasi na ke na ye Luanda na ke koluka bino botala ba koko na bino malamu mama wana aza mama azui ba charge akomi na Angola kande ezalaka koluka ko débrouiller nzoka mobali diamantifère wana papa wana diamanta aye ko yiba bana aye ko sala menace bana le ba pusani le bana ba pusani parce que ndenge ndeko azaki na mama zaki na Angola atindelaka bana na ye na Kinshasa mbongo atinda famille na ye mbongo po balesa bana balesa ba parents na ye basala salaka ndenge ezalaka na sima na nzoka papa diamantifère wana ndenge bana babandi kokola diamantifère aye ko botola bana tango botoli bana akena bana nyoso misatu na Judith wana o ndeko mwasi apesa mama na pesa ekombo akena bango tango akena bango kuna esika bana bakola bana kitoko ndenge mama lobi talaka baluba baza baluba abiba ne baza pembe